na pamboli bino nyonso na kombo na Yesu Kristo. Amen. Cet après-midi, toute personne en ce lieu est bénie, dans le sens que nous avions comme Tobandaki, Mathéo, ça fait presque un mois, malgré il y a eu des intervalles, pour Tobandaki présentation, il y a Jésus. Yesu alobaki nazali zela solo pebo moi. C'est-à-dire, ce que ozali na zela malamu, ozali na vérité na kati na munoko na yo, okokoma na suka. Na suka, ezali na lifuta, oyo kozwa. Zela nzela obiso to empruntaka. Tango mususu, ekomisaka biso na suka te. Banzela tozwaka. Soki lelo na bato batambisaka mituka. Soki aza na GPS so eza kotambisa ye. Soki GPS ememe na nzela mabe akokoma na destination te. Soki ozokende na esika oyebi yango te, otuni mutu a explike yo ayebi yo zwa direction ti okokoma esika oza kokende. Mais soki okomi na katikati ya nzela ozwi direction mosusu nisika oza kokende okokoma te. Amen. Amen. Totangaki mukanda ya Jean chapitre 14 verset 1 à 6. Jean chapitre 14 verset 1 à 6. De totangaki tangototeyaki, je suis le chemin, je suis la vie, la vérité et lelo tozako suka na eloko ya misato la vie oyo ezali suka. Amen. Amen. Je lis Jean chapitre 14 verset 1 à 6. Je lis au nom de Jésus. Amen. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela ne l'était pas, je l'aurais dit, je vais vous préparer une place. Et lorsque je m'en serai allé et que vous aurez préparé une place, je reviendrai et je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Vous savez où je vais et vous en savez le chemin. Thomas lui dit, Seigneur, nous savons où tu vas. Comment pouvons-nous en savoir le chemin? Jésus lui dit, je suis le chemin, la vérité et la vie. Il ne vient au Père que par moi. Amen. Amen. Tolobaki, Yesu azali nzela. Alobaki teke na yeko la kisabino nzela, alobi naza nzela. Nzela o ya pamba te, nzela o ya solo. Ngai moko naza nzela, nazali solo. Soki bato mokili balobaka solo, bakosaka ntango mosusu. Me ngai nasala lisumu te, nazali solo. Mais lokola nazali solo, soko koti nzela ngai nazali, soko zala solo na monoko, okokoma na suka. Na suka okokoma, okozwa bomoi. Okozwa bomoi ya pamba te, bomoi okozwa ekozala na seko, okozala na bikakatano te, okozala na pasi te, okozala na milelo te. La l'église cet après-midi que achèvement d'une tâche et donc exiger persévérance, tâche quelconque. Et donc senga persévérance, et donc senga sagesse, et donc senga discipline, et donc senga patience. Na ma précipitation, bato ebele bakende kokota na banzela oyo bakokokota te. Ezala na mabala, ezala na baeglise, ezala na misala, bakende kokota nzela oyo ezalaki ya bango te, puisqu'ils étaient pressés.
baboyaki koyika mpiko na nzela oyo baponaki po ete bakende ntina suka bazala na solo na monoko. Azangaki patience lokola Abraham bayebisaki ya kobota, me mwasi na ye lokola azangaki patience akenda kozwa mwasi mosusu mwana mosala na ye par manque de patience po to abota mwana. Or ke Nzambe aponaki nzela oyo ya kozwa héritier na bomoi na ye. Il est facile ezali pete ntango moto aza na vision moko alingi asalianse nango na projet moko boye. Ngai naza na vision na ngai, naza na projet oyo nalingi nakatisa. Mais soki moto aza na sagesse te, vision wana ekosuka na nzela ya mabe. Vision wana ekoatteindre objectif te. Ezali lokola ye lokola ngai, soki toponi nzela ya mabe oyo ezali ya Yesu te, tozali na solo na monoko te, tokokoma na suka te. Dites amen. Amen. Mais oyo ezali important ezali ke ntango ozokoma na suka okozwa lifuti na yo. Ntango ozokoma na suka okozwa lipamboli na yo po te nzela olandi ezali ya malamu. Alingi nayebisa yo n'importe quel âge nous avons, n'importe quelle souffrance, pas échec que nous avons connu depuis notre naissance, n'importe quel temps que nous avons perdu, peu n'importe quelle opportunité, occasion il faut y baquer. Tant où Jésus la lumière arrive dans votre vie, et lorsque la gloire de Dieu s'élève dans notre vie, cela signifie qu'une vie qui avait mal commencé peut désormais bien finir parce que la gloire de Dieu est de nouveau atteignable. Tant on est qui s'attend au sous la mabe au salabandeno au ponaka. Ezala bambula oza nango. Ezala ba échec ozwa ya koluka na ndenge na omoko. Ezala bisika okota, bisika obima oya mabeta mosusu. Mais soki oza capable lelo ya kopona nzela malamu oyo ezali Yesu Masia, oyo azali mwinda la lumière du monde. Tango kembo na yo kembo na ye ekokote pa na yo na ebisi yo ata nzela obandaki ya mabe oza capable ya kozonga na nzela ya malamu. Dites amen. Amen. Yango wana toza kolobela suka soki tozongi na mokanda Ecclésiaste na chapitre 7 verset 8 eza koloba mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Malamu suka ya likambo ke ebandeli nango. Okozala obanda malamu lokola Ozias mwana ya roi amonaki lolenge babomaka tata na ye azobokonzi à 16 ans. Il avait toutes les cartes dans ses mains. Ataki na ba carte nyonso ya malamu abandaka malamu abongisi temple abongisi makambo nyonso oyo ezalaki ya Nzambe. Mais na suka asukaka mabe. Nzambe alingaki ye, Nzambe apesi ye bachance opportunité grâce ya Nzambe ezalaki likolo na ye po te asuka malamu abandaki malamu asuka malamu. Mais oli asuka malamu asukaka mabe mokonzi akufaka na lepre na kati ya elongi. Moïse a commencé un meurtrier. Vous voyez que Moïse nandaka wa Pharaon akola lokola mwana ya princesse aboma koboma aboma akima akome fugitif akima abanda kokima kima akenda kobala oyo abalaki
Mais le col, Azaraki Nanzela Malam, il a fini par être un prophète et libérateur. Amen. Amen. Souka. Le col Azaraki Nanzela Malam, malgré Mikakatana, il a dit Nzamba Boumoy Azali. Souka Naye, assis sur le col prophète, assis sur le col libérateur, Yabana Israël. Zelani ni yo pona. Zelani ni ngana pona. Zelani ni biso to pona. Oye kozala ya solo. Batebele to pona banzela. Ya mabe. Tamusu to zela to pona zela malamu. Oto zana lukuta la kati na ngo. Elo muna liko yebisa yo. Zelo pona wana. Ezala ya solo te. Ezali ya lukuta. Lokolo pona ngo. Ozape na lukuta na munoko. Suka na ngo. Okozoli futa malamu te. Zela nini wangana pona, zela nini woyo pona, o bisoto pona. Eke zela, bisika to tambolaka, bisika to kendeke, bakamuto salaka. Ezali na zela, o Yesu alingi. Yesu alobi boye. Oya alingi kolanda ngai amiboya. Amen. Amiboya. Oya kolinga vina ye. Akokufa. Me oya kolinga ya ngai. Oya kolinga ya ngai akokufa tata kufi akozobomo ya seko. Ebele toza komila toza bana na nzambe. Meto milingi kosalela oyo ya nzoto. Alobaki la fois passée na isikoyo ke ennemi ya mutu ya liboso eza nzoto na ye moko. Amen. Ennemi ya liboso ya mutu eza nzoto na ye moko. Ennemi ya mibale ezali mokili ya misato eza satana. Tu peux être yo moko handicap ya nzoto na yo. Baka mususu tango eza kobonga te, eza yo moko, eza pona nzambe te, eza yo moko pote nzela yo pona ya kosepelisa nzoto koloba te, o eza baposa nzoto, malamu na kokisango. Banzela pona wana nzela wana ekomomona life, ekomomona na bongo ya sekote. Or que, j'ai demandé na mutumo nga lobi me oyaka na église koloko nini, objectif na yo ezala nini. Ote na ya kobondela po makambo na ngai bonga no. Makambo ekobonga pe omoni lolo te. Amen. Amen. Yakana tolobaki la fois passée, voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Pote agneau wana soko elongoli masumu te, ezala basala de délivrance, ezala ozombo mbembo na mokili osepela, ezala ozanani soki masumu ozala kati nango okokoma na lola te. Bisika Yesu alobi bomitungisa te na kei kobongisa bisika na koya kozwa bino isika nga na kozala bino pe bokozala. Mais soki yo ozala kati ya masumu l'agneau de Dieu oyebi yango te okokoma esika wana te. Dites amen. Amen. Ebele topona banzela o sepeliseka mitema na biso. Ebele totambola na lukutana munoko vérité exacte. Lokoto lobaki na dimanche passé que la vérité a disparu. Busolo elimwa na minoko bato. Tu vas trouver des amis baza kokosana. Bandeko mibale baza kokosana. Mwasi na mobale baza kokosana. Tamususu na prière na butu mobali akende esika bakabele 10 000 oyabisa mwasi kazali 10 000 lokola de te pensaki 8 000 oh papa alegri apesa nga 10 000 nakomi na ndako na yebisi mama lokola na dépensaki déjà nani 2 000 moya ayebaka eza ayeba esika natindaka yango eza te na yebisi ye 8 000 yayo abondeli mpo na 8 000 papa nzambe pambola papa alegri apona oyo akabeli biso 10 000 ngai kote oyo nazobondela 8 000 quand on a zo bonda po 10 000 batu mibale na ndako mwasi na mobali o Bible lobi l'homme qui quittera son père et sa mère s'attachera à sa femme baza kokosana okokuta mwasi na ndako azo tuta tolo alobi ngai nakokufa mpo na papa na ngai nakokufa mpo na mama na ngai bongo mama na yo akoloba nini nakokufa mpo na ngai mobali mpe alobi ngai nakokufa mpo na baparent na ngai bongo tata na yo akokufa mpo na banani soki baparent na ye basi bakufa
lokuta ekomi monei munene na moya lelo yango wana Yesu alobi ngai naza nzela busolo lokola mokili elobi tout chemin mène à Rome ngai nalobi nzela eza kaka moko mpona kokotela lola eza ngai Yesu lokola mokili elobi toute vérité n'est pas bonne à dire mais ngai nalobi moi je suis la vérité. Alléluia. Ngai Yesu nazali vérité. Paul a commencé tourmenteur et persécuteur de l'église, mais il a fini mentor et apôtre de l'église de Christ. Ebandeli ekozala mabe, ebandeli ekozala mabe, mais awa tolobi soki ebandeli eza mabe ete okomi na kati, okomi na solo na munoko, okomi na kati, olandi nzela na Yesu, suka na yo ekozala malamu. Mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Okozala empruntant nzela moko mabe, mais na kati oyeko se retrouver na rond-point moko oza kotinda na nzela malamu tango kokende okomi na suka suka nde ekateli makambo suka nde eza kolakisa malgré otambolaki mabe mais okomi na suka mais bato mosusu toza kovivre na kati ya masumu oza koloba te ntango na kokoma boye nzambe akosenga yango bolimbisi na ye kwa mutu moko azoyebisa mwasi na yeke nga nde naza lokola pauvre ata na bomi yo lelo okufi nsima 10 ans nakoteka na culpabilité mais nakobondela okende pa paster moko abondeli mpo na ngai na big mais soki okomi na ntango wana te. Amen. 10 ans ozokalikile wana ke soki nakomi nango mais soki okomi yango te liwa moko ekangi yo briske okende na lifeni. David a commencé rejeté, méprisé par sa famille. Il a trébuché dans l'adultère pendant sa vie. Mais il a fini à accomplir, à conquérir ça, des saints de Dieu dans sa génération. Il a fini qualifié comme l'homme plus haut placé et le loin de Dieu de Jacob. Nous avons insisté. Na eloko oyo o batebele toza koloba ngo te naza nanu mwana nasala nanu vie. Amen. Nasala nanu vie. Mais yeba ke Bible lobi elenge sepene na bolenge na yo mais yeba esambisele mwe ezali. Amen. Sepela sala nyonso olingi kosala okona wake bapesi nga autorisation oui mais tango baza koyebisa me kasi mais bakomi kopesa condition ya koyebisa yo ke suka ezali mabe. Amen. Suka ezali mabe. Les gens croient peut-être le nom voilà baloba nzambe tango balobaka balobaka Jésus revient bientôt akoya banda tolala bato mosusu balobaka kutu fin du monde ekoya ntango tozalaki bana bajeune tozalaki nano bana mike bayebisaki biso je crois na 1970 ou 75 bato ya témoin de Jéhovah balobaki suka mokili ezali na je crois bonne année 2012 ezalaki soki le 21 na décembre 2012 21 balobaki lelo eza suka mokili mwasi moko prophétesse moko abimisaki boye mokolo yango biso likolo avion nga alobi bon soki fin du monde ezali biso toya likolo avion nakende na mama na nga alobi ya biso fin du monde akangela biso na avion mais ya te. Amen. Bato balobaka oyo kaka attention Jésus revient bientôt ngo tozela yango te eyaka te. Amen. Mais okokufa lelo Yesu pa ye te. Jésus est venu dans ce monde comme un avocat. C'est pourquoi la Bible dit qu'il est notre avocat auprès du Père. Amen. Mais tant qu'on voyait mon souka, à cause de avocat, à comme un juge, il est le juge de tout le monde. Pour nous condamner. Amen. Est-ce que vous me suivez? Mokolo suka weya koya akozala susu avocat na yo te avocat na ngai te avocat na biso te mokolo suka tango akoya akozala juge
bilambo alataki kote na yo okutana ye sikoyo akomi na kote adversaire na yo mpo tasanisa yo mpo tayebi nyonso osalaka ata na molili liboso na nzambe oyo nyonso tosalaka ezala na molili ezali pole liboso na ye cest-à-dire nayebisa yo rien ne sert de courir il faut partir à point ebele tokoma na mitema moto oyo olingi fo esalama oyo olingi fo ekokisama eske nzela olandi wana mpo ekokisa eloko oza nango mposa ezali ya solo eske okozwa bomoi na nzela wana eske okozwa lobiko na nzela wana kozala presse te la patience est parmi les fruits de l'esprit. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Regardez notre Seigneur et Maître Jésus. Voyons son commencement. Tant que Yesu ayela mokili, ayebaki musala ayelaki. Tant ayaki, ayebaki na kena mokili oyo, na kosala, na koteya, na kosala bikamwa, batu bakomona ngai, batu bakolula ngai, batu bakolanda ngai. Partout ngai na kozala, batu bakozala posa na ngai. Mais malgré, il a été méprisé dans bandeko na ye, il est resté toujours patient dans nzela na ye moko. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Akotaka ata na bandaka basi ya bandumba. Alia. Batu ya masumu avanda na bango. Batu ya mabe, batu ya maladi abikisa bango. Malobaki ke ngai na yebi oyo na yeli. Zelo nga na pona. Il faut naza dans la vérité na ngona persévérer. Na bomoi na ye mobimba atikala kokende en dehors ya mibeko te. Ande bomoi na ye mobimba il était patient puisque ayebaki eloko ayaki kosala mais suka nango ekozala ndenge nini. Alors yebaki ke ngai na kosouffrir mpona batoyi, ngai na konyokama mpona batoyi, mais ngai ata na nyokami oyo na kozwa eleki na kobosana bapasi nyonso oyo ngai namonaki na mokili oyo. ezali lolenge lelo tokendaka mosala ozolela malili biso bato ya baingeniere ya surface oyo loboko oyo mokongo tozolela me mokolo mpe ozwaka lifuta esengo ezalaka. Amen. Malgré ozokanisa bafacture tout ça mais esengo ezali obosa nani bapasi wana. Amen. Amen. La Bible dit, Jésus fut méprisé et abandonné des hommes, hommes de douleur, habitués à la souffrance. Il a fini assiégé à la droite du Père en attendant que ses ennemis deviennent son marchepied. Entre l'Obeawa, entre Zakoloba, il y a 2000 ans à la croix. Yesu lokola kita esika wana, esika vandi. La Bible dit qu'il est à la droite du Père. Il est notre avocat qui intercède avec des idées inexprimables. Bisika Zali, malgré le Congo, Batuba Yawana, passe dans le Zaraka du Sousouté. Amen. Fais-moi Babeta Kayena Zela, pour un mata, à Kenana Golgotha. Et Koulouso Bamemisa na passe wana, Bisika Vandi, et Zanamoli Sousouté. Abosanam. Pote bisika vandi ezali oyo ya bomoi, bomoi ya pamba te, bomoi ya seko. Soki totale na histoire ya liseko na Yesu tango avant kufa lokola azalaki na nzela ya kokende, basi oyo baza kolanda na nsima, bato oyo bazaka na ye même les 12 disciples, toloba les 11 puisque
moko ezalaki déjà traître mpo na ye ezalaki esembe ntango bamoni baza kobeta yesu filme ezala bato abikisa ezala bato asalisa ezala bato aleisa ntango baza komona lolenge baza konyokola ye bazalaka na esengo te. Amen. Amen. Bazalaki na esengo te. Ezalaki kosala bango pasi, ils avaient des chagrins. Bamususu pe bazalaki kobanga lokola ba apôtre babanga Pierre ye moko awanga na ye bana misato na nzela ya Golgotha. Mais quand il est ressuscité, tant que mwana na nzamba sekwe tango baso bakendaka na Lilith lendi mpona kotala basopela ye bambome ye kabeba te ange wana yebisi bango te oyo boye kotala awa na Lilita ezali na eloko lisusu te etikali polele bokende na alobaki bokutana na ye na Galile. Tango bakeye koyebisa badisciple bisika bazalaki badisciple bazalaki na esengo pasi oyo bazalaki nango esilaki pasi esili mpo na nini mpo te yesu asekwi bakomona nzela balokolo batelemeli solo bakomona mpo bakozwa bomoi ya seko na suka bakokufa ata bakufi nzoto ekufi epolie me molimo nani ame na bango ekokende mpa na nzambe esika pasi ekozala te mikakatano ekozala te koswa mino ekozala te bakozala koyembela kaka nzambe bakozala lisusu na nzala te posa ya bilamba te posa ya mituka te posa ya eloko te ekomi kaka esengo na esengo. Mieux vaut la fin d'une chose. Mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Suka ya malamu ezali kobosanisa makambo ebele oyo mutu amonaka na nzela avant akoma na suka. Bolemu mutu azalaki nango. Mutu akose souvenir lisusu na bapene bapasi oyo amonaki na ebandeli mpo akoma na esika wana te. Eza lokola bamama ntango bazalaka na douleur ya kobota alelaka aminyongaka me okanisa ndenge abimi wana akobota lisusu te. Mosusu baza wana na mbeto ya maternité azofinga ntina mobali me ntango kaka mwana abimi bana moko batie na loboko bandi koseka soki komboni na pesi akomi kobalola azoseka azomona esengo. Amen. Ba douleur nyonso wana abosana puisque à atteindre l'objectif ou azali nango posa. Dites amen. Amen. Alléluia. Amen. Donc ba souffrance oyo tokozala nango lelo na nzela soki tozali na vérité na monoko tokokoma na suka topersévérer tokokoma na suka mais valeur salaire pardon oyo biso tokozwa tokobosana bapasi nyonso oyo tomonaka bapene nyonso oyo tomonaka et nous serons consolés. La fin heureuse rend l'homme oublié de toutes ses fatigues. Il ne se souviendra plus de ses peines. Cette fin joyeuse lui donne la consolation et, exactement comme la résurrection de notre Seigneur avait effacé les sentiments des apôtres, tout ce qu'ils avaient souffert le jour de la crucifixion. Tant Yesu asekwi bango balobela te ayebisaka biso ke nakokende nakokende kolukela bino esika wana ekozala malamu ekozala esengo bokobosana nyonso oyo elekaki ntango bokozala kuna pasi ekozala lisusu te minyoko ekozala lisusu te kufa ekozala lisusu te moto ekozala lisusu te molungu na malili ekozala lisusu te tokovanda esika moko esika ezali kaka koyemba na kosakana
obetela nzambe maboko yango wana mpo tokóma na nyonso wana il faut topona nzela ya malamu. Dites amen. Amen. Jésus est le chemin vers le Père, car il est la vérité et la vie. Ndeko nayebisi yo lolenge tozali awa topona nzela malamu oyo ezali Yesu. Banzela ya mokili eza na litomba te. Bible elobi quel avantage revient à l'homme de toutes les peines qu'il se donne sous le soleil. Bapasi nyonso tonyokolema te ngai fo nasala boye, ngai fo nasomba moto, ngai fo nasomba ndako, ngai fo nabala, ngai fo nabota, ngai fo nabengisa bandeko na ngai fo nasala boye, ngai fo mobala bala ngai, mobala azala bon, azala batanga boye, mwasi azala boye, nyonso wana ozwi yango, soko okokisi yango, suka nango ezali nini? Mokolo akokufa, mwasi, mobali, bana, mituka, ekwedo na nini soko ebinzambe te. Eloko nini okokende nango, po te ndenge toyeboye toye na mokili. Maboko pamba, tokozonga pe maboko, oyo ayaki na iloko, oyo ayaki na mobali aza te, oyo ayaki na mwasi na bana aza te, oyo ayaka na mituka na mapango aza te, oyo ayaka pe na bilamba aza te. Nzela nini oyo toponi? Nzela nini oyo oponi? Nzela nini ngai napona? Nzela ya malamu ubie ya mabe, ya lukuta ubie ya solo? Eske nzela naponi nakokoma nango na suka, nakoyika mpiko tina suka, nakozwa lifuta malongo mpona bosala bapasi nyonso namona? Paulo alobi boye, alobi je suis en train d'assujettir mon corps, naza konyokola nzoto na ngai. Ngai Paul pote mokolo ya suka mokolo ya suka nga moto na te ya bato naza désapprouvé te ke baloba te yo malgré otei ye ndenge Yesu nga moko nalobaki ke ezali oyo balobaka babenga nga Seigneur nde bakomona mokonzi ya likolo te. Nazala bongo te ke mokolo ya suka ngai mpe nazwa lifuta. Oza na nzela nini? Puisque Seigneur alobi oyo asalaka malamu continue kosala malamu, oyo asalaka mabe continue kosala mabe, oyo abomaka, oyo afingaka, oyo asalaka kindumba, oyo ayibaka, oyo asalaka nyonso esepesaka motema na ye akontinue nango. Oyo alingi kozala na masumu vandelaka masumu na yo. Oyo kozala kozala peto, zala peto bopeto na yo, sala lisusu ya malamu, o continue kosala molamu. Pote naza koya na kofuta mutu nyonso selo misala na ye. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Misala na yo ezali nini? Misala na ngai ezali nini? Soki Yesu ayelelo akokuta kondima kati na yo. Soki Yesu akiti toza na sala banani bakende lobi mitalaka ndenge ofandi wana ngai nazomona motema na yo te, yo ozomona ngai te. Rentre dans toi, kota kati na yo ndenge oza wana lolenge tozali awa. Soki Yesu akoti awa nani akokende nani akotikana? Soki lolenge ofandi wana lolenge na telemi awa oyebi ke soki Yesu akoti sikoyo na kokende esika te na kokende na moto. Tango ezali na tango oyo pona nzela ya malamu. Amen. Amen. Banda kopona lelo nzela ya malamu ozala busolo na munoko. Puisque lokoto ozalaka nango ozali mwana satana ye mutu akosa banda na ibandeli bande pa na nzambe akosa na ndenge babaka ye na mokili. Oza mwana na nzambe te, malgré oyaka na église, malgré obondelaka, lokolo oza na lukutana muno, oza na mwana ya satana, okomona, okozwa bomo ya seko te. Soko yebi ke ndenge na zali awa, na ina za mutu empidike, ya kosala kindumba. Soko yebi ke ndenge na zali awa, na za mutu na milangwa, soki Yesu aye sikoyo.
Bible lobby, bateau basala kindomba bakomona lola te. Amen. Alléluia. Amen. Nzela nini topona les jeunes gens ezala ya basi ezala ya mibali okokuta bana mibali ebele bakomi banganga na kotambola na maboke na kokamba poche. Amen. Amen. Baponi banzela mabe puisque tango okokoma mukolo okoka lisusu makambo te. Amen. Amen. Les jeunes filles bapona banzela mabe kolenga mibali a bas âge kolonga na bazeni me tango okoma na suka okozwa lisusu te puisque busolo ezali kati na yo te. Je suis le chemin vers le Père, car il est la vérité et la vie. La vérité, Yesu est la vérité, car en lui, Dieu est expliqué et tous les plans de Dieu annoncés par l'ancienne alliance se retrouvent résolus. Yesu est là. Pote biso tokende epa na tata lolenga lobi oyo amoni ngai amoni tata soki ngai te mutu akomona ye lisusu te. Nul ne vient au Père que par moi. Mutu akolekela nzela mususu te soki nzela na ngai te. Donc yango wana aza nzela. Il est la vérité car en lui Dieu est expliqué et tous les plans de Dieu annoncé par l'ancienne alliance se trouve résolu. Donc, vérité naïe, makobi o balobaka, l'ancienne alliance, oyakala, alliance akala, o balobaki, et kokisami, l'alliance yasika. Amen. Est-ce que vous me suivez? Oyo ba prophétie ba pesa kala. O balobaka, dans Ésaïe chapitre 9, Ésaïe 9, verset 5. Car un enfant nous est né, un fils nous est donné, et la domination reposera sur ses épaules. On l'appellera admirable, conseiller, Dieu tout-puissant, Père éternel, Prince de paix. Amen. Amen. Oh, yezana tangwakala, prophétie ba pesa. Pona koyoboye ke bakambo balobake wana ezalaki vérité. Tango eye kokisama na alliance ya sika. Soki tokende na alliance ya sika na Matthieu. Matthieu chapitre 1, verset 23, et le dit, voici la Vierge sera enceinte, elle enfantera un fils, on lui donnera le nom d'Emmanuel, ce qui signifie Dieu avec nous. Amen. Amen. Côté Balobaki, Bakobengaye, admirable conseiller, Dieu tout-puissant, Père éternel, Prince de paix. Mais en Balobi, quand on Balobaki, balobi bakobenga Emmanuel weza kolakisa zambe kati na biso. C'est pourquoi alati nzoto ya bomoto ye zambe alati nzoto ya bomoto akiti na mabele po avanda na yo alia na yo asepele na yo mpona kolakisa oke ngai zambe nalingi bino nalingi nazala na bino. Il est la vie. Car il donne la vie. Yes, après ça va bon mourir. Amen. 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 Après ça va bon mourir. Après ça va Lazare bon mourir. Et lui-même, il a donné sa vie pour le monde.
nzela oyo toza kolobela awa ezali neti image ya porte. Moto akokota na sale oyo te soki akoti na porte oyo te. Amen. Akokota te. Yesu aza lokola porte. Soki olingi okoma bisika nzambe ezali, tu dois toujours passer par lui. Soki olingi oyeba nzambe, soki olingi omona nzambe, soki olingi ovanda na nzambe mokolo ya suka, il faut okota kaka na porte wana. Jésus est le lien entre l'être humain et Dieu. Il conduit à la connaissance du Père, c'est-à-dire à la vie. Yes. C'est lui le médiateur. C'est pourquoi la Bible dit, Dieu a tant aimé le monde, il a donné son Fils unique pour que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Au bon de la réponse à Dieu. Soukamakam, il y a le bon Dieu. Il y a une église. Il y a un vanda au côté de l'Obanzam. Attends, au sala nyos. Ce qu'on dit bon, à ce côté, ils ont dit pamba. Au sala nyos au salaki, ils ont dit pamba. Le modèle de vie de Jésus devient celui des disciples, en particulier sa fidélité jusqu'au bout. Et là, c'est très important dans bon moyen dans Zambé. Paul a dit, soyez mes imitateurs, comme moi je le suis de Christ. Pour imiter Ngai, le roi Ngai n'a pas imité Christ. Yesu, Awa, il est resté fidèle à son Père. Il y a un disciple, il fallait dans le modèle, il y a des fidèles, Tina Souka. Est-ce que vous allez fidèles? Est-ce que vous allez aux huiles au coquin de la routine à Souka? Parce que vous avez côté dans la mabala pour la cocotte. À un moment donné, à Sundona, on a le vite, oui, ils ont une zéla en partie. Parce que vous avez côté dans la misala pour la cocotte. Parce que vous avez côté dans la boulingo. Oui, il y a ma belle, na sura le vite, oui, ils ont dit la ngaïti. Oui, ils ont dit mobile la ngaïti, oui, ils ont dit massi la ngaïti. Mais ce qu'on continue de faire, Yesu, vous allez patient. Au que de la routine à souka, ou vous allez foutre na yo. Dire que Jésus est le chemin, et donc vous soulignez, et donc comme très important, Zélawana c'est celui qui nous conduit au Père. Zéla il a comme ça biso et pas na Yesu. Dire qu'il est la vérité qu'il a accompli toutes les promesses de Dieu. Donc, à Kokisa, Bilaka, Onyoso Zamba Lobi, Aloba, et Kokisami, la Kombona, la Yesu. Et la vie, c'est la vie qui unit sa vie divine à la nôtre, maintenant et pour l'éternité. Vie naïe, il est la vie. Puisqu'à ce vie naïe, à l'ingola naïe, à quand sa vie naïe, le qu'on a le baki que, bisika kozala, bisopeto kozala, tokuvana naïe longo. Donc, tant que kozala naïe, il a transmis cette vie divine. Oh yaye, nakati a vie na biso. Et kozala lisusu, pona ke ekolonga lisusu te, et kozala pona libela na libela. En vérité, Jésus est le chemin, le seul chemin vivant vers le Dieu. Yesu, azali nzela, mususu te, nzela bon moko. Nzela oyo ya bomoi, oyo eza komema biso epai na Nzambe. Totanga mpona kosilisa mokanda ya Philippiens chapitre 2. Philippiens chapitre 2, verset 5 à 11. Je lis au nom de Jésus. Amen. Ayant en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ, existant en forme de Dieu, il n'a point regardé
son égalité avec Dieu comme une proie arrachée. Mais il s'est dépouillé lui-même en prenant une forme de serviteur, en devenant semblable aux hommes, et il a paru comme un vrai homme, et il s'est humilié lui-même, se rendant obéissant jusqu'à la mort, même jusqu'à la mort de la croix. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tous les noms, afin qu'au nom de Jésus, tous genoux fléchissent dans le ciel, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Amen. Amen. Maloboyo, oyo Paul akomelaki baphilipien, Nzambe alobi yango na Ésaïe chapitre 45. Ésaïe 45, chapitre, verset 23. Nzambe alobi, je le jure par moi-même, la vérité sort de ma bouche et ma parole ne sera point révoquée. Donc, lobonga na lobi, muto kolongola ngo aza te, muto akobebisa ngo aza te, muto akopanza ngo aza te, bakobengana ngo te. Tout genou fléchira devant moi et toute langue jurera par moi. Amen. Amen. Et on a le dans la vérité, on nyonso le bambaka dans l'ancienne alliance et qu'on samaki dans la nouvelle alliance. Amen. Zamba lobiawa, azakoroba, je le jure par moi-même, la vérité sort de ma bouche et ma parole ne sera point révoquée. Tout genou fléchira devant moi, toute langue jurera par moi. Mais awa, abalobi, que afin que, au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans le ciel, sur la terre, sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Lelo, ata bakanga na kindoki, bisika balinga baboma ata na banga, ata ba occultiste, ata ba nani, ba homme fort ya mokilolo, bisika basanganaka, bisika basalaka réunion na bango, o basalaka makita, ya kobebisa mokili, mais soko keyo otangeli bango, kombo na Yesu Christ. Bango nyonso bakokoya. Dites amen. Amen. Bango nyonso bakobanga, pour na koyeba ke le nom qui lui a été donné est au-dessus de tous les noms. Kombo ya Yesu ezali munene, ezali na nguya, ezali na kembo, epesaka bomoi, epesaka lobiko, epesaka elonga, epesaka bomoi ya solo, bomoi ya seko, oyo kozanga milelo, oyo kozanga mikakatano. Le verset 10 à 11 reflète la prophétie ya Esaïe relative à la grandeur de Dieu. Donc, maza kolakisa sikoyo munene ya Nzambe, ba verso elakisi munene ya Nzambe, eza kolakisa souveraineté ya Nzambe bokonzi na ye dans le ciel, sur la terre et sous la terre. Donc, eza kolakisa que aucun être doté d'intelligence, tant les anges et le saint dans le ciel, il faut bakufukamela ka kombwana, que les hommes sur la terre bakufukamela kombwana. Et les Satan, les démons, les âmes perdues dans l'enfer, dans l'univers, et l'on attend mon cœur qu'on échappe, et qu'on s'échappe, qu'on fout comme la combo à Yesu, et qu'on s'adapte. Tous, en effet, fléchiront les genoux devant Dieu, que ce soit de leur propre chef ou non. Et ça, on va continuer à bango. Ce que ça va être dans le monde, bango. Tango bakotanga kombo na Yesu, mabolongo nyonso ekogumbamela ye. Balingo yeba na poko oyo, ke mabolongo nyonso tango ekogumbama, la Bible dit
que toute langue vont confesser, minoko nyonso ekotubela ekoloba et que Jésus-Christ est Seigneur à la gloire de Dieu le Père. Yesu azali mokonzi. Pour yeba ke Yesu azali mokonzi, bakonzi nyonso ya mokili tobengaka ba roi. Babotama ba roi te. Soka botama tatana ya azali roi, bazali kobenga ye prince. Amen. Amen. Bazali kobenga ye prince. Mais Yesu tango ba mage, bato bayaka ko gumbamela Yesu. Ezalaki bato bayebaki nzambe te. Bamage wana baza ba astrologue. Bato oyo badevinaka makambo. Amen. Mais Bible elobi awa ke babolongo nyonso egumbamela ye. Bato wana bayebaki ye te, baastrologue bayaka kogumbamela nani? Yesu. Amen. Bayebaki ye te. Bato oyo batala baastrologue, bato batalaka badevinaka makambo. Mais baye, epuis ntango baye, balobi te ke toye koluka prince. Amen. Baye koluka nani? Roi. Amen. Il n'y a que Jésus qui a été né roi. Amen. Amen. Il n'y a que Jésus qui a été né roi. Baoulo nyonso tobenga na mokili oyo, babotama ba prince. Bapona bango. Mosusu bazaki na mabota ata bana misato mine. Mais bango nyonso bakoma bazaki ba prince, mais bakoma ba roi te. Il n'y a que Jésus qui a été né roi. Amen. Na poko oyo aliyena yebisa yo Yesu azali nzela baoyo bakolanda ye bakokoma. Dites amen. Amen. Yesu aza busolo oyo baza na verite bakokokoka. E Yesu soki osimbi ye okozwa elonga. A bon attendeur, nous avons